Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Par le labeur, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyen. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours. Natondi yokolo, Alléluia, natondi yokolo, amen, amen. Nakumisi onzambe na ngai obongi na bilaka na netondi yo papa. Nzambe zalo kumwe yokolo, Alléluia, natondi yokolo. Ozali mosanto masia ndima yokumba malibela nzambe na bomoi masia kumbame masia yawe yokumba malibela nzambe na bomoi masia olelo yo yakumbame masia kumba ayo o masia yo libanga nata bande kotika masia akumba maboyemba elongo na océan de la presse congolaise. Bande ko balanzi ya émission polele pona ekolo na pesi no bonde. Bande ko na toza la pena molaite o ezali émission na bile kusika océan ayaka to analyser ensemble. Bon s'abonner massivement na bala bilaka pour vous la décider. Ceux qui l'océan du Congo toza ko boaka parce que ezali esiko e balo bo de la émission. Mais bino nyonso bo s'abonner na bana bilaka. Beaucoup de la décidé qu'il a mes fils 49 pour le condo et Pampé 4. Vraiment joyeux anniversaire à maman dans notre journaliste de femme vraiment au revoir spécial joyeux anniversaire. Kasi bandeko tozali kolo de la République démocratique du Congo pour moi na ko parti pour la nuit. Esengo etondi motema bazi oyo balukaki. Esengo etondi motema esengo enene bandeko wambola liwae we mongola ngaki bandeko lelo saka na yembaka otola sala boni bakulaka losako olakala nkemo fakombolo losako bakulaka boni siselanga mbimbo fuleja le akinde mama jawa boni siselanga mbimbo fuleja le akinde mama ja anita babeli pokulo moto bande kolanga eza ya koinda mopotu ya kobomana ya kosasana balobi okolela yo na nani par arrestation. Oh, président dit ceci, na mayo chubu nyonso Félix alobaka moto atosa kango na République démocratique du Congo ali teko Félix a moto la mopoto Félix mocha e fabo chimien banda biso to bota mati to kolina no to mona teke mokonza mboka alobaka pemba elekaka be bolo kwa ba chesi ola la mai nanu to mona te ani te ba bei fuyo ali no moke monseigneur liso ya nkolo nanu tomona te mboka Congo bato bazola da biso libanda tala bango mokutu balobi aza chaku mijo
Zamba pambola. Donc le peuple Congo, moutounio sa comment ko que la Félix ka Congo. Donc ce moutale kaniboé, de la benye sous chap. Vraiment ezali passi na président ya bololé boloko la Félix. Ezali passi pe mawa. Peuple Congo akolela. Peuple Congo akoyeba ta kende wapi. Coronavirus et coronavirus, tout le coronavirus. Bisika bacha la quarantaine. Bisika batola bazali tout le kabango. Mais président azokunda batunaye na butu. Félix akunda kaka na butu. Félix ebanda basala crash ali muisa bato na Congo. Bibembenyo se kufi Félix okundi kaka na butu. Mais finalement Félix na mutu na o eloko ezali. Okundi batu minene o bazaki pembeni na yo. Ata balobi coronavirus. Tomo na Italie bisiko bazo kufa belé. Yako na batu nyoso bakufi. Po biso ba congolais to kamalamu to sepelaka ne bemba batute. Mais bino boboma biso plus de 12 millions. Mondial la kamolobi mo génocide. Mais on va bomber la République démocratique du Congo. Nanu to monate. Mais monde entier bolobela yango te. Mais biso to pesi bino yako. Kande nzambe ezali ko frapper bino. Lelo bomoni mwasi ya Bill Gates. Nzamba koti la kati na ye. Aboyi mobali na ye lobi non ça c'était sorcier. Comment yon ngo ba peuple noir? Ba africain basali yo nini? Na poison na yo o Bill Gates yo sali. Bill Gates wana liboma. Bill Gates yo kaso ko exterminer race noire. Po yo oya ko so biloko la biso sali ordinateur na matière outi na Congo. Bozo lia minerai à peuple congolais au peuple yemo kaza souffrant. Et puis bon banga te bo sali poison na bino fabriqué de toutes pièces. Na corona na bino o bokalisa ke kota na Afrique mbang mbang. Bomondenge bomi bino na États-Unis. Lelo bokufi combien? 869. Boko kufa lisusu. Mais ba noir nyoso baza les États-Unis. Bokufa te. Bino ba mindele tout wana bokufa ka bokufa. Lelo papa fukameli bayindo. Ah, loposo moyinde uta wapi? Oyo papa langa oyo akufa lela. Alobi loposo moyinde uta wapi? Comment bozo sakana na peuple boye? Comment bozo nyoko la bateau bozo lia minéré na bango? Bozo yiba. Sok Afrique ezate bilo mindele boko vivre te. Courant. Mai. Biloko tout o boza nango. Bolingi bo industrialiser biloko la bino matière bozo ya ko puiser la République démocratique du Congo. Bozo songer te que peuple wala za pauvre. Pays beaucoup des riches loko la Congo. Pays ni basi baloba na monde entier, pays ni basi balobela ngondi balobela ka Congo la minéré nango. Pays on le comme na 63 minérés. Minérés zo bota makaka loko la masango. Mais peuple est moko za pauvre. Tout le bakutu pauvreté donc sous-pauvre. Peuple congolais soka zo le kabotali e kaka bolobi mawa. Mais azo nourrir monde entier, économie en monde. Bazo puiser awa. Toza na nguba. Toza na masangu. Toza na fufu. Toza na coltan. Toza na cacao. Toza na cuivre. Toza na manganèse. Toza na colba. Soki colta. Toza na cobalt. Toza na biloko ebele or diamant, pétrole, mazout, ba mercure, ba biloko ya lolenge toza na mai, toza na bambisi ezali ko bota mezali ko kufa ba peshaka yango te. Tozali na mai. Metala peuple wana o aza riche en tout et pour tout. Mabele na biso. Ba terre arabe, n'en parlons même pas. Mabele soko boaki nkona oleki après 2 mois okuta nkona on ebimi. Terre moko on ne sait même pas tolo banini. Peuple a béni de toutes pièces. Mais peuple on a sous pauvre. Aliaka 0,00 tierce dollar. À combien de la valeur à $1? Te peuple congolais à $1. Mais peuple riche. Et bon yo Bill Gates. Au sala vaccin na yo et retomber likola bana na yo. Ce qui n'est pas que l'anglais.
mais na lobby message en anglais parce que est bien anglais. Mais bande ko lango boko so vidéo o parti on a la Bill Gates pour interpréter en anglais. Comment bozo sala biso mabe boy? Pourquoi bolingi bo s'associer là ba diable pour la ko ma peuple? Mais Dieu est pour nous. Nzamba za la kati na biso bandeko. Toko beta histoire ya royaume Congo. Boko mona mabele la biso ndenge ni le kota bipai na bipai bat bazwa. Kabinda wana se Congo. Boko mona ke toza riche. Mbanza Congo, province d'Uzaï. Boko mona ke Congo eza vaste. Bande kolangai. Soki tokie kota ba solo mokuna na kati. Toke na Brazzaville makolo. Oko mona ke Congo eza vaste. Bande kolanga. Tokota kangola toke makolo. Soko kela nzela Kasai oke dundu to la frontière te frontière bacha ba bambu. Soko kati siko longoli bambu lo telemi kulo komi na Angola. Congo. Congo eza vaste. Brazzaville, Angola. Toko kota na ba province busoko mona ete tozo kele makolo na bakati kati. Mais bolingi kaka boya boyi bamboka la biso. Mabe o bosala ko bo maba ancêtre la biso bobomi mama ki mpa vita bobomi simo ki mbango bomoni pap azoko kate wala azogumba mela bayini. Ba pesi yo moyindo pouvoir kaka soko comprendre que temps oyo toko koma na 2021 prophétie en Fumukimbangu il faut ko kisama bayindo tozala libérer la zo sukisala da costa pour la bozo tela ngonga bana bilaka boza bana nelaka océan de la presse tanga ko transpirer boy tanga ko linga ko yali bosola bino na ko so ba risque ko lobela kabilo bosolo kasi bo s'abonner massivement la chaîne na biso ko zala décider yambola ke na ngai bande ko langa po eza ba message ya ko yebisa bino tant oyo mutula mutu milengele o lelo to comme en avril to ko kende Félix malobo la zo yebisa la biko tala ko komela yo loba bo solo Félix loba bo solo pe bo solo esikola yo tika ba fantaisie oyo kabila za ko kotela o partout a kotela ti la bilambo za ko lata moi so bala Denise aza rwandaise ba théâtre ba Olive tozo ki pete pas Olive wala tala kaka Olive moi to ki pe la biso ezata za instrument oyo bazali ko sakala na ye na ba rwandais. Moi si à rwandaise ayaka Kinshasa tchaye mal à l'aise là c'est à Kimaka papa en États-Unis. Mais aza mayele te tango azolinga sakana na peuple oyo akomisa bango lokola bazoba ya mona bimi lokola mutu atre kwa somba e bakisi Olive apesi mutu akomelango azate batu babelaka malaria a chloroquine bikisa malaria chloroquine bunga bongo nani yango azali na malade Ebola kutu yo Olive opesaka batu biloko Ebola Ebola o ezalaki na Congo babandai ko la exception lolenge ni ezobebisa nzoto ya bato Olive opesa bado boni Ebola opesa bado boni yo Olive kaka lelo oyo corona eza nango na RDCT ekota nango pete bolingi bo fabriquer corona de toutes pièces bongo boya ko pesa biso ba chloroquine ebimeliwa bato babelaka malaria bazala besoin chloroquine te tozali biso no so sima ya koboya biloko yo Olive pe afali biloko inflammation to kozo yango te biloko ya inflammation pour la koboma peuple Congo la accomplissement ya ba contrat la biloko si bo signer la monde de ténèbres fali pupa muta kozo biloko lo azate pesa ba mission na yo o tiki bango a bazala nzala na ba famille na bango o banala nko pesa bango Fabrigas pesa ba mission na yo bazali awa bazala ba famille bazala nzala Ferre pesa ba mission na yo biloko na ba inflammation na biloko koti po bo sangala la fali akosa bino po bo zo biloko la bo pesa peuple Congo akolia yango te bino bata catholique bato bo zo biloko fali boko so pe bado Olive po boya ko boma peuple Congo na biloko Jeannette ye nangola oyo ba pesi bino ya Chine bokangi ba frontière mais avion chinois ekotaki awa na ba kashine oyo banda ya ko boma peuple Congo bo zo biloko wana te coronavirus ezali awa te pe ko ya te
tolandi lisusu bango moko ba chinois balobi ete bango kutu bazokima na Afrique ba chinois ebele o bazoki coronavirus tant bakimi na Afrique moto ya Afrique etake bango babiki na coronavirus. Cela veut dire biso tozali na ba moi o ya makasi corona ko kotela biso te. Et puis pour na biso noir eza la difficulté pour tozwa yango neti na mabele la biso ya Congo tokozwa yango te wala chinois mutazolo ba yango. Alors le Congo c'est très difficile. Nzaba bandi ko loba la minoko bato bandi ba assassiner bino. Mais tala Félix corrompu bazo boma batune na ba poison akundi bango butu ba botola avion aboma bato batu bakufa ya kotala bakunda bango bibembe vivant na Rwanda o famille ya Kitambo ba réclamaka Denis Oyebi makambo la lobaka ba proche no bazo kufa yo lobaka te po ba kebiso balobi keba yo moko de choses alango. Alors tolobi tika peuple Congo kimia et comité de délivrance ya peuple Congo bazo bako kangela biso brutalement lundi toyoki basengi la batu babimisa biloko la bango batu bakomi ko sele ba biloko la bango makasi ko soude yango makasi po bazali ko banga balobi ete peuple akoya ko sala pillage kasi peuple Congo lokola bango moko bapesi bilo likanisi soki lundi bakangi biso la makasi po ba bombarder biso confinement o ezangi tina na mutu po ba pomper coronavirus et contre la bisika ya bato ale peuple Congo bo saccager bango tika kaka nzambe apambola bino la kombo ya peuple Congo nyoso alino moke monseigneur liso ya nkolo tino loswa tokuta na bobo mesano. Merci mingi na Dacosta mwana mobali alela nzambe lokola maya komela a jouer rôle penza ya kuna na montage pe awa na caméra po kabuya zobela yako la kabuya. Vraiment, merci n'a pas pu directeur à recherche stratégique. Merci la Sango Mokonzi. Vraiment, famille Chou Mounioso, avec Chou, mon ami privé personnel. Bote la bino, tokuta la misali koya. Bye. Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriété